Bonjour à tout le monde, Zangam Tunabino Gilmas. En tout cas, vidéo, na zo salango na downtown, na centre-ville, na biso à Vancouver. Bon, moni batu baza ebele te, sympa parce que batu bazalaka ebele, mais mboka na biso mingi mingi zalaka boy. Batu bazalaka penza te parce que population a koto eza mouke. Yango na za kusenga na bino, boya koto yo, boya, boya, bokoto, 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 yalo raso koko, bokoto, bokoto, bokoto. Mboko boya totonda, que ça soit ba Ivoirien, ba Camerounais, ba Congolais, ba Angolais, boya koto totonda. Population awa na Vancouver, na nini na Brit, Colombie Britannique mobimba, pe nini province mobimba, tozata 5 millions d'habitation, toza 5 millions te. Mais sika, yebisanga sika ba noir, baza moins de 1%. Donc 10% ya 5 millions, eza combien? Eza 500 000. De 10%. 1% vous allez combien? 50 000. On a 1%, 50 000. Si Kabiso va noir, baza moins de 1%. C'est ça. Toza penzate. Toza moins de 50 000 personnes dans la province Mobimba. Ba noir. Donc pour moi, na noir, pour province en gros pesika munene et l'équipe Kivu Mobimba misatu wana batia site Kivu Nord Kivu na ba Maniema batiango nyo sur place moko province oyo eza munene koleka ngo mais ka tozaka ka moins de toza moins de 5 millions de population. En tout cas na ngina lobela pe nini osoki boza na posa ko ya ko se renseigner mingi yango naza kutaka ba video ya boibota la ka parce que naza na posa ba oyo baza na posa ko se renseigner po na mboko oyo mboko eza mutu nyoso eza mutu tu so boza na posa ba renseignement na ko pesa bino na ko banda ko chape ba video ya ba mboka ba ndaku penza bomoni ba ndaku normal ba normal ne mingi mingi na lakisa bino ba apartement kala tena ko banda kusala pe ba bandaku bomona pendenge mboka ezali oyo ko zala na po eloko nyoso so mutu aza na volonté ko sala eza décision mutu ako décider ko ya à cause de ma précaution, à épée, à énergie, ça l'angoisse que ma vidéo peut nous mener à biso pour nous tenir à comprendre la facilité. Donc, on a eu que la malchance et la malédiction et la fali. Ce qui est bien, c'est la malédiction. Papa Mobimba, oyo azam alingi ba influence ya ba media fali alingi influence ya media bino bomona mutu nini papa nini na monde na biso. Asombela mwana montre, kosombela mwana montre, ifwe la kena elega na televizyon. Ata montre angwe za 1 million. Biso leo toza ko reproche na fali, toza ko loba kaka boy. Poyo za mutu ya mbongo za na yorish. Bana wana ato sombeli bango ndako ya nda, nini osombeli bango bilamba ba 1500, ba 800 dolar, ndenge mwasi no kaka lobaka. Pona biso tozo mwana ke za biente, paske, ato sombeli bango eloko ya ba 10 000 dollars, elamba ya 5 000. Mais après 4 quelques mois, bazo bengana bango na bandaku, pona kozanga mbongo ya loyer. Eloko toza kosenga na yo, sombela bango ata bikoki moko ya bango. Wana batu nyoso bako sepela, bako tiko na kimia. Oza leader, fali ata so batu balobeli yo, oza leader. Oza star, batu bako lobela ba negativite na yo, na ba positivite na yo. Kala batu ya Europe nengi basala kabango ba Amerike. Ilikambu moko ya mwasi kaka. Omoni pe karere ya mutu esili. Elo toza kosenga na yo. Tika orge nde kona biso. Tika orge mikitisa. Kende ko negosye na mwasi na yo. Paske na mini choyo. Banana buduga bazako bazako distrele yo. Pop bango bazako lia sima na yo. Bazako distrele yo. Ata so lelo ba fingi. Mutu mwasi mobimba ale kapenda afinga. Mama ya bana na yo. Mama propre ya bana na yo. Eza pe te mama oyo soki abokoli bango. Te mama biologiki na bango. Bafinga e bipolaire. Ozoko yo kango, ozako tala yango. Baka ngayo na kisi ito ndenge nini. Po mutu neti nana. Ata soki lelo bengani. Ako bakisela yo nini na kariere na yo. Ako bakisela yo nini na vi. Eda zako fingi lo na niki menga. Niki ya pesa yo kameme. Foko zala. Kanisa ta likambu moko ya bien oyo, kaka likambu moko to sengi pe yo makambu ebelete. Kaka likambu moko oyo, nikimenga sala yo ata ya bien. Kaka bolamu moko, soki oyebi kiazana bolamu oyo ya sala yo. Kende ko bongisa na ye, paske dapre tu waza mama ya bana na yo.
ce qui lelo mwana za na problème na école par exemple ba, ba lobi ba paranyo subi balé bazala boko se retrouver bino mi balé cela veut dire que boza lié tib liwa ensemble ba influence ba demero er baza ko fingela ko batu ba ba mida baza ko finga bana wana ba bana wana baza ko yoka déjà lelo baza déjà Mikolo, ma malédiction, bozako, ozako lukana vina yo, ezo, eza biente. Biso toza na posa oza lawana, paske soki obimisi nzembu, toza la na kapasite ako kompare, ango na banzembu ya feregola, to kompare ango, to, to bimisi na biso banalize. Po soki ozate, feregola kutika, toko banda kuanalize na nani. Soki ozate, erite watanabe, analize wane ko simba, tefo oza lawana po banalize simba kaka. Yango ba malédiction o ezo pesa kito kote yango tozo telemela okende ko négocier na mama oyo parce que mama oyo c'est comme si aza ya nzambe nikimenga aza ya nzambe makambo aza ko sala soki otali bien azo sala ngo na kimya muto azo ko prendre te muto azo ko prendre ngo te aza ko sala makambo ne na na esprit en esprit pendo balobaka na bible en esprit tika divagation ya bato oyo baza ko embrier yo makambo ya boye ozana posa ya communicateur ete na makambo ya boye ozana posa ya conseil ya conseil ete makambo ya boye ozana posa ya dire ya nani ya entourage ete ya ko ba ya nani ya bureau ete eza makambo etali vina yo eza makambo etali famille na yo po batu onyo su bazantu baza ko entourer ba bureau wana soko bengani bango okozwa ba misusu ko recruter batu ya beta musukoleka bango bozala na esprit ya ko recruter mutu oyo aza capable ya ko yebisa yo likambo na ndenge penda oyoki keno mutu oyo alobi mais tant que bobanda ko recruter batu oyo ba oui baza ko bebisela bino ba carrière malédiction za kolanda yo po makambo nyonso ozalaki kosala oze ko tinda batu basala lelo ekomi kokweyela yo ole katina niveau ya kobanda ko nini koboya bana na yo propre na ba télévision ça Naibi ketamu usu ezalaki ba erere usalaki sako ye bolobika bilobela efilasi ya banini ya ba kamera me soki obuleke usalaki erere shite libre za yango signifikasyo ya shite libre zonga sima tala sima zonga mutu benga mwasi na yo swate poza kovoke na France kende kuna senga bese komi trotar poza deja kovoke makelelo tuzee kubete la yo, eze po na kose rekosilie. Po, na minicho yo, ozo mwona, ozo vimbo, ozo donda, pendo za bien. Me, na ndenge ya logike mutu nabiso, ubebi si penda karti. Po, batu ebele ba suka na makambo ya boye. Eloko ya muke kaka buende sili sa kariere ya mutu. Sika yo lingi makambo wa kingai, makambo wa bongai, yango eza kosili sa yo. Tala lelo bimisi ya nzembo na amore yango zo kende 3 jours emiyo kute zo kokate batu azako lo bayo za mutu ya ba minyo de ba ba followa emiyo zo simbate inos bo yona inos bi same day kele be ino inos bi azana ba emiyo 300 yo za kubundisa nano na ba 800,000 makamwana nyoso za ba mali chance soki olingi ko changer te mingi okomona ki makambo ko banda kotambola penza biete awa naza ba place oyo donc baza ko sala côté sika bati ba babiloka rouge baza ko tonga eza université moko boy donc ba université za ka mosu za na ville mosu za na quartier moko ka université moko me baza ba branch ebele oza branch moko boy ya nini ya SFU branch ya SFU za wana baza ndire baza ko sala nini ko renover yango donc omoni batu baza ko tambola eza awa naza ko sala video o eza ba eza 13h15 yango 13h15 donc na ba lunch ba midi lunch time people are having lunch batu azako ba misu bazana repo ya musala ba misu bazana ba mtu na mtu na makambo na balabala opeto zana soko obeti na gauche na gauche au kiti okena ba nani na station ya nini ya train penda ba train eza mi bale wana station direction different o continue boye oke na ba ville ya kala kote ko matia wana droite oke basika ba club ezalaka kote likolo kuna ba boîte de nuit makambo ebele balabalo eza ezokende na ba mai eolonge na mai eke tout droite na autoroute highway moko boye banga highway 1 donc yango wana mboka bozwa komona ndenge ezali mboko eza penda place ya kovia kovivre eza penda climat nango eza kitoko
biso koto banzete penda ezali nango baza ko respecter makambo banzete soki obuki kaka nzete okati nzete par erreur tant so bakopeso tango ba sans nzete olo nango yo moko pinisio ya boye donc awa basakanaka na makambo wana te omoni arbre center oyo eza place eza na nini restaurant moko esalaka V4 réseau baluka yango moko V4 restaurant wana mais pona kota kune foko nini ko book appointment ese jupe investe moko ezalaka wana donc makambo omoni eloko ya rouge liboso na nga wana eza gare centrale donc kuna na kati sika na se na sea na sous-sol eza na train moko ba grande vitesse pe na train na normal yango ezalaka train ya likolo net likolo penda likolo ya banda ku train za ka likolo babengaka sky train donc train eza na ti na nini likolo mitukeleka na se yango ezalaka likolo pona ko éviter ba embouteillage on dirait yango ba créer yango na système wana donc ndenge na lobaki tsuna ebandeli oyo aza na posa ya ko se renseigner je suis là makambo ebele en tout cas on est dans les bons bon continuer toujours pour savourer vidéo quoi Thank you.